bote bandeko. Bote na bino bandeko. To yeko bete la bino li solo ya MEDx. MEDx is ali company ya bandeko na biso to sali pona kosunga o etali li kambo ya hospital na mboka na biso. Posa na biso ezali moto nyonso na mboka na esika nyonso azali azala na o babengi dossier medical. Tomona mona bamboka msusu mutazo bela babetika numero moko boye aminganga baebi abela kanini kisi nini azwaki ya suka mepana biso makambo wana ezala penzate na bisika nyonso yango tokanisi na kompanyo MEDx otuyeli bino mutu na muta okota na internet akomi ba information na ye na nzela ya koluka munganga akozwa munganga pe asoloi na munganga wana munganga soka beti kombo na ye date de naissance na ye la information niyo sebimi pe bisika nyonso zotambola okozala na carte na yo carte wana nde yango ekosunga bamingango baza na bisiko internet ezate akotisi yango na ordinateur na ye amoni kombo na yo bakisi nini mingana msu bapesaka yo e bamaladi nini obela bandakala eloko ya motu ya penza yango.